Salut. Salut toi en direct. Donc tobandi eza sans tabou hein. Donc tobandi tokoma sans tabou na biso. Eh bien, c'est parti. Bozabula ekwei molangi ekwei. Salut, salut, salut. Salut. Salut, salut. Boni bino, boza bien? Ah, bien. C'est la sirène. Boza to tokota Facebook. Peut-être na na tieni. Elongi boye. Eh bien. Sans tabou ebandise to to tomeka na nini. Bon, vous eza bien. Nalati loba peyaki ebele. Nayaki mwa butu mpasi. Bon. Oyo ni ebare kuna liboso. Wana trois vidéos. Kuna c'est bon. Kuna namoni c'est bon. Ah, sali boni bino naomi ati na gâteau ta gâteau na nga. Tosolola émission ya sans tabou naomela ti mpe na gâteau. Bon. Tobongisama. Eh, nazonga nsima. Je pense nsima boye bien. Liboso eza ndje naza mwa monene mpona image ezume nga. Topusa boye. Topusa mpe oyo boye. Bon. Tokota na bato ya YouTube. Zela. Ezosala te, ezosala. Bon, toza na YouTube. Tozala maintenant tia. Lelo nasali ba direct ebele nalembi. Nasali elongi. Na change change ba peki lelo. Nakomi su na oyo. Tuna tika yango boye mibale. Tuna bwaka yango boye. Omoi ndeni. Te. Boye bien te. Tika yango kaka boye po ederange te. Bon. Bon, tokanga yango kaka nde tokangaki yango liboso. Eh? Lelo te tovandaka kala. Eh? Navandaka kala. Nakomaka ya bureau bureau bon. Est-ce qu'image eza bien? Salut. Eyanga sirène do na bomona omela ti eh. Fia catalogue. La sexy eh. Yo toi na sans tabou. Babi comment faire la fellation? Eh, nde nini fellation? Yebi fellation te. Babi comment faire la fellation un homme? Non, ah non, moi peut konje. Est-ce que la tie elongi na peut ko bien? Nayebi te tellement ke nalata naleka so na bavideo te nakomi mwana ndenge na video na soki eza yango bien. Ok, na mesa mpe bapeke bo eza elongi carré boye. Bon, toye rouge elongwe atotie rouge olingi olia gato pota gato na nga koya eza ya koko ta monene oti nga kaka bon ebi boye gros bébé enfant gâté. Kasi ozaka enfant gâté, naza enfant gâté so nabika ha tak dase oyo eza makambo ya delite sa émission. Bon, na journaliste na minute oyo na journaliste ya émission sans tabou, na analyste ya émission sans tabou. Naza nini? Na sexy émission sans tabou. Na nyonso na na maquillage osaki elongo ete la se. Ah! Tika kaka bongo na okende so otia makeup te nalembi ba makeup. Oyebi combien d'émission nasali lelo? Donc napemi te mpo nga naleka lisusu bon tokota direct eh. Toko na osala direct na nga créer salon nake na Facebook na créer salon. Salon invité nani? Invité ba oyo tozo invité bato na salon na nga oyo te ba oyo banani bato ya santa bo bozela eh. Ah, ye oyo aza de tous les temps de tous les jours ba oyo baya oyoka santa bo oyo nani ya oyo mpenza otie nkombo ya bastar oketya nkombo ya star moza faux compte botala oyo atie mpe akombo ya star ya mboka mpo nga nalenga nakataka eza ye te nga na mwasi bastar nayeba bastar bien bastar bazala na facebook te bastar bazala facebook te oyo eza ba facebook babatieka nkombo ya star ya faux compte te baje wana ta oyo masoni esino nkombo ne bokamwa nga abandi nkombo ya star moko boye ke ye nde star aboni mpe boye ko est ce que ma image oyo emonana bien bomonanga bien kuna nayebi te image yango emonana ma bien te. Bon, tokotya ndenge peut-être ofo ya koto te kozala parce que ya montage ekoya namoni nje ekoto bien eya koto lumière. Ok, bozela ya montage tokochange position. Non mais la sœur comme des bozala tobongisa non position parce que problème omona boya osala émission na moi mpona mwinda miso pasi bozela parce que attendez là la sœur baluka eh la sœur vole bozela tofungoli singo mpo nsima yango mpe oli tochange singa eza kama molai ekopusana nango mpe bon bozela na oya mama santa motema lelo molimo nalamuki na likolo ya gauche ntango nalamuka likolo ya gauche nde nakosala émission na elongi po elongi eza émotion nanga nakopesa bafan na ngai eza chaque jour te bafani fo bokomprenaka au moins. Pourquoi on a quelle série on a tous les jours n'est pas dimanche. Est-ce que tous les jours tous les jours est dimanche va tous les jours n'est pas dimanche. Donc vous comprenez que pas la sirène peut tous les jours c'est dimanche. Bon. Siko sirène dona. Otie ndeni. Ouais. Bongo nde bien. Au moins te que pied oyo faut ezala po esala nga siko napusana boye. Au moins te. Pe oyo esala lokwa toza na émission mpenza mwa professionnel. Mais carré te te carré te. Pied oyo ekale nde edérange nga te. Est-ce que pied edérange bino? Hein? Pied dérangé nayebi te normalement fallait mwinda nde ezala kota gauche yo moni te tochange non tomeka non kochange telefone ekoma kuna mwinda ekoma koto je pense c'est comme ça. Ok, bozela tokobanda santa mpo naza tous les temps du monde donc oyo elongwa wa bozela balekaka ya montage n'est-ce pas Jésus nalengi my God nalengi mais bomoni moto akufaka nde bato soki nalengi te iyi nalengi na courant oo nzambe oyo likambo nini lelo bandola ya po tumba liboso nalenga na courant nalengi mpenza na courant solo blague à part la semaine olengi na courant so oui nalengi na courant solo courant eza makasi eningisi nga Jésus mais rien ne s'est passé moto akufaka kaka boye eh oyebi ke nalengi na courant parce que oui nini eza na libende namoni te te na baperike barenga ah oyo nyonso tu kaka eya nango problème te eza pour faire plaisir à mes fans. Bon boye nde bien ouais boye nde bien po biso toya bato ya image boye nde bien mais boye nde bien oui boye nde bien nayebi te oui boye nde bien ouais mais oza kokalami te. Nakalami te boye nde bien. Ouais ouais, je pense boye nde bien image ebongi. Omoni ata kuna eh. Imekale nde kuna. Eh, bandeko naye nakufa nalengi na courant. Jésus eh, oh nini, omo mokili na kabwe nalengi mpe nakei. Nalengi ya solo. Sika ntika bongo oui. Bon, pas de problème Nzambe, rien ne s'est passé. Nasimbi omoni allonge ya biloko ya moins cher nalingaka te. Nasomba linge moko boye ya mokie. Mpo nasombaka ya monene na bino lokola eza na mpo na kosala ba video na nasombaka ya mokie. Et pourtant ya monene eloko wana ya kolengisa soni eza te. Bon, au fond mpe allonge eza ya kolengisa te, ngai nde nasimbi place ya kolengisa donc namoni te ba plante ekale, mais l'essentiel pas de problème. Bon, eloko epasse nango te eza babe yango nini eningisi nga eningisi nga solo mpo bandeko ça va bouger de vrai. Bon na ye je pense que tout image ekomi c'est bon. Ouais, ouais. Image ekomi c'est bon. Ouais, image ekomi c'est bon. Ok. Oh, image c'est bon nde makambo eh. Bomo miniti nyonso nazobongisa image. Pourquoi naobongisa? Parce que naza eh, miso esanga mpasi na baminda ba, ba donc bino il faut comprendre que sirène na biso. Bon, mais eloko ekalinga mwa ndambo eh. Topusana boye mais kuna c'est bon hein. Ok, je pense que sikoyo c'est bon. Miso mpasi terrain te te, miso mpasi te, sikoyo c'est bon. Bon, bamama santa bo ebandi e nalengi ko ti sikoyo kolenga esali nge e ekoyo eza makasi e nzambe eza mabe te te mabe te. Bamama santa bo mpe okufa okusa mosuka mwa moke ndambo. Ouais, mais soki okeba, soki okebi te okwea. Bamama santa bo ebandi, bino moko bomoni nga sirène oyo na yesu lelo liboso na bino na coach ya santa bo babisika yo oza vanta. Oui, mpo babiso moto oyebi mosala, il faut ozala vanta. Bota oyo gâteau ya bomoni ntango osala bino émission santa bino ya gâteau ya goût boye boyesanga ta bon appétit ya gâteau eh. Bamama na bapapa eh, Facebook tetetete gâteau goût emonani eka gâteau goût ezozalaka makambo na nga kala na omona bango su. Mais la sirène oyebi ke caméra wana kuna esila atante abuni ebandi te ba oyo ya te ba oyo te te ba oyo te te ba oyo te. Donc nga so nani nasala nini na tria bato ya oyo na te oyo te oyo te oyo te eh oyo te ya ta oyo oyo ye pete eza makambo nini. Bon, na invité bango baya e oyo te faut tanga bakombo la sete moke nalebi na omona mpe bakombo super te bao banani nalengi nao na courant na minute oyo courant ngo esenga mabe ti sikoyo oyebi ke motu nzoka akufa mpenza bo akei ayayayayaya vie eza makambo e donc nde eza mpenza boye courant elengi so mpo okufi okei. Jésus naosala direct boye nakufi nakei nalengi na courant. Oyebi kalonge oyo eningisi nga na kamwe ko nasimbi libende eza de mabende bilo ya moins cher eya moins cher te mais eya allonge ya mokie ole ya monene tozala na allonge ya monene. Sikoyo nga nalingi nasomba allonge mpona bavideo na nga nasomba baallonge mpona bavideo na nga. Nayebi ke non to faut okota pourquoi okoti YouTube faut okota na nini no mosusu nini na ngai na mosusu esimba te. Naza baplace ebele okotela ba direct na mikolo nasalaka na YouTube nabosana kotala baplace mosusu. Bon, bato nabengisi bino ekoki parce que nakomi olala na olala. Tobengisi oh pasteur la sœur nabenga pasteur akota émission ya santa bo mabe te te ye mo alinga yango ti o pasteur na est ce que pasteur aza pasteur ya solo bamosusu bakoma kokosa te. Nalongoli pasteur, tolongoli pasteur moto alasike ma franchement ngo obengisa moto ya nzambe oyo ayoka makambo ya osibana te. Nalongoli ye, nalongoli ye na salon na nga créer un salon na lancé. Bon, o gâteau gâteau goût nzambe mokusa mokusa rejoindre nzambe nakomi lobat. Rejoindre ça na tema susu ya solo. Téléphone ekomi loba te. Ka journal lelo mais eza journée na nga te. Na kesu kosomba kosimba longe ya place na to lenga. Ah. Kana nga kutu olala esi ekoki eleki na oleka. Copier les liens na copier. Copier les liens sikoyo nasala nini? Ah, Facebook mpe azala ba makambo. Bofise esi ebandi déjà. Mais salon ngo elakisaka moto elongi mokie boye na omimona bien te mais bon nasalaka boye kasi. Botanga bato ya salon na olia nini totya topusa kuna ok c'est bon. Bon mais problème nde naye nakoma lobat yo ba live oyo ezala lokwa kindoki eh, oremarke te kongo okoma lobat e eh, osi ovandi te nakoma loba ti mpe ederange nga zali natia chargeur asuka ou lelo mpenza journal live ngai nakoma kosala journal live komama journée moko na wike nano lelo ezalaka journal live mpe nakosala ba live ebele ekoki navandi bajour tu navandi eh, ota nde ezali nakufa ye jésus na nga nalingi nakufa nakende natika mokili na nani oyo alengi nalengi wana ndenge ya soloko bozela bato ya facebook bozela nga na branche na branche suis là naolia gato eh, na facebook ezali migu eh, na gato na nga to branche Donna ya olinga su deux fois te pardon. Ok, na branché na komi siko à l'aise. Bon, na ye sans tabou ebandi. Poni la tira no partager mpe na Facebook te. Te ezalaka boye. Elakisa wapi onayebi. Then naza na Facebook, moyen na partager video na partager yango après live. Tobanda siko parce que na olemba. La siko oza kuta kowumisa émission. Banda obandaki na obandi kaka te. To partager. Mais lokola mpe bato baza bote na ko partager eza video na nga. Mais awa mpe bato baotala. Telefone oyo vraiment eh en tout cas nga na muta malembe nga te biloko nyonso naosalela ewumela. Bon. Sikoyo esimbi. Eke eke Oh, ebouge afuza. Eh! Nzambe na nga lelo sans tabou eboyi. Bandoki bakangi nga goutte babila sirène aloba sans tabou aloba te lelo toboyi. Mpo nini? Ah, je pense eza nde ah. Bolakisa banda kala nokanisi ete naza motu te ya pie nde bouge bota nde nao balusa yango eza pie nao bloke en sac siko na bloke ok ah en tout cas lelo ti oyebi qu'est-ce que eloko nde edérange nga edérange nga pourquoi parce que video na ngai na mosusu ekataka bon siko esimbi bon video ya sans tabou ekende na facebook elongi ebimi nde nini nayebi te bon live eza mpe bizarre ya telefone eyebimisa bato elongi ndeti ndeti te bon je suis là salut salut ezanga sirène dona naki partage na facebook hmm? Na partage kaka oyo. Bon, kuna nde naomona te. Eya sans tabou. Po eza mpe video na partage na Facebook nazanga ba possibilité nyonso. YouTube ezalaka bongo. Tozwa nini? Nayebisa bino gato. Gout eleki nayoki na pongi kutu. Bon, tozosola lelo eh, comment faire la fellation à un homme. Est-ce que boyebi fellation eza nini? Po na kamwa nasala video moko comment faire la fellation à un homme. Est-ce que nakomi na osanta bongo? Comment faire la fellation à un homme? Mais ndeni bato baoya te. Po toleka direct kamba moko. Oyo ya bafana ya bakota mbamo mbamo, ça veut dire oyo na nini bien te ezela. Tokata oyo bakata sikoyo. Ah, peut-être non olance te. Rejoindre le salon. Ah, il faut oactive nde awa. Oh. Bon, toa na émission sans tabou nde bomoni nga sila nzola naza awa, naza mpona naloba lelo to tozosala nini, tozoloba makambo ya comment pomba yo bongo nanga pomba ye pomba naolia gato, tala gato ya koko naomela na ti omoni te na change perruque. Tosisi kobongisa cuisine, sikoyo toye na sans tabou, navandi siko na salon mpo tosola makambo ya kosibana ya papa na mama. Yango tozali comment faire la fellation, nde thème na biso ezali comment faire la fellation. La fellation no yango moko eza nini? La fellation elakisi nini? La fellation elakisi kofiba mobali eloko na ye, nde na français babengi yango fellation. Sikoyo koma basala ya fellation nde nini? Mutu oza na copain na yo mwasi, mwasi mpo bazela na tosola makambo WhatsApp nsima. WhatsApp ntango eza saturé, il faut nafungola WhatsApp mosusu. Donc WhatsApp eza saturé, bato baleki, WhatsApp ezobloquer ya nyonso. Toluka solution nango wana na kobanda so kozwa bato na groupe. Donc groupe ya WhatsApp nyonso eza saturé, franchement bato baleki ebele. Comment toloba, toloba, tokota nanu Facebook, toloba comment faire la fellation. Fellation no yango mo eza nini? Fellation eza kofiba bonbon. Kofiba bonbon eza sexe ya mobali. Mpo parce que eza sans tabou, il faut nalobela lelo na nkombo nango kofiba bonbon. E gâteau monene, bota pombata gâteau goût e nakateli yo mpe ndambo yango oza lokoso. Comment baiser un homme? Toana comment faire la fellation et comment baiser un homme. Biso basi, est ce que toyebi kosibana? Nga la sirène alobi mariage eza 80 kosibana. Mariage ezokufa lelo likolo ya kosibana. To se voiler la face te. Soki badivorce ekomi ebele mpo basi, tololobela lelo bamama, basi ebele bayebi kosibana te. Tolobela lelo bamama, donc nake na bamama, basi ebele bayebi osibana te. Na nde nini naobeta lisolo? Parce que lelo sans tabou ezongi, nazwaki mwa pause, nazongeli. Basi ebele bayebi kosibana te. Pourquoi mibali bazobima libanda? C'est avec cause. Comment faire la fellation? Lelo tozolobela bapoint oyo: comment faire la fellation, comment baiser avec un homme. Bamama, tolobela bamama mpo nalobela mpe bapapa. Lelo tolobela nao bamama. Tolobela nao bamama.